Breaking news, breaking news, boza bongo en direct ya Mona Limba na émission na bino ya ba information oyo eza ba preuve bomona ke mosala tozosala eza solo. Ezali correspondance ya nga na Ben Lobobo, azondima ke baza ba Lucifer. Nga moko napona entre liwa na accident nini ekoyela nga mpo nazodévoiler bango. Mais nayebisi bango ke nasaleli bango retour à l'expéditeur. Bomoni bino mo Ben Lobobo oyo aza PD, abimaka na Bokul, papa zoba. Donc il faut abongwana parce que nga babangisaka nga te. Tokotala ndenge esuka. Alors, na breaking news ya lelo, tolobi ete na Congo il faut Burkina Faso esalama. Mais mpo Burkina Faso esalama, faut tosala trop attention, parce que Burkina Faso mpo esalama, mpo babengana Kabore, baparti politique nyonso tout ezalaki ensemble, ezalaki suspendu. Alors eloko tozosenga, baparti politique nyonso ya Congo ezala suspendu, ekoma bamouvement ya révolution, mouvement ya nini, bacombattant et mouvement ya résistance. Nde na ngonga wana bokomona moto ekosalama. Alors, avant Burkina Faso esalama, likambo na 2011 ekokaki kosalama na Congo. Papa na biso, tovotaki Etienne Tshisekedi, il fallait ndenge abimisaki population, abengana Kabila mbala moko, le Rwandais. Mais babangisaki ye, nayebi te mpona banani, mpo bakosaki ye ke CPI. Mais rien n'est trop tard, parce que rien n'est trop tard, parce que na ngonga oyo, Congolais faut yeba ke ngonga yango, yango oyo tobima libanda mpo tobenda bamasolo, tokanga Barwandais, tozongisa bango na mboka mpe tozwa mboka. Mais eloko ya monene tokosala eza nini? Eyali tozala ini, tolongola kobanga. Mpe Nkolo apesi biso révélation, alobi motu nyonso, ndako nyonso, bozwa bamabanga, bamabanga wana, parce que na Congo toza na baarmée oyo Kabila asengi aye nango, Barwandais, Baugandais, Baburundais, Batanzanien, bamboto wana nyonso tu baye na mission ya koboma. Mais mabanga oyo bino bozozwa ezali mabanga ekozala lance na molimo ya Nzambe na kati. Donc libanga congolais, soko obwaki epai na bango, ekende lokola bombe. Alors bana Congo nyonso tu, boyeba yango ke Kanambe aza na boule amassacrer bato, abangisa bino, abimisa mwa guerre ya lokuta mpo atikala na pouvoir. Mais ngonga yango, yango oyo, mopepe oyo esouffler na Burkina Faso ezokita ntina Kini. Alors, breaking news na biso ya lelo, information ya liboso, bana IPC, faculté protestante oyo eza bongo na Kinshasa, bauti kopesanga bainformation, babi tosepeli ndenge olobeli Zacle. Kutu na ngonga oyo bauti tosala délibération, azwi te. Donc Zacle, député mobimba, acorrompre me baprofesseur wana, baa bato opposition, baboyi azwi. Alors Zacle, dossier na ye tozos'occuper nango, parce que aza moto oyo biso bana Poto batosala ye, biso batolansa ye, ayamba biso, touti akina.